te batoka ba biso so to be masi vérité petit nanga na coopérer na zona mikakatano mena monaka landanga na ko chomete na poko ba die ekobima non nzamba ko ndima po bonga fo cholama nzamba ko ndima po ozo libala malonga fo zona mobala ba ventrilo ko biso kosi obocho mwana ki akimi na oloba na zam parmi ba baza bato to beteli bango maboko to zo kumisa bakende ba poto nyonso batina bango na famille na tongo te la muka kendo zo afio kende poto te ebele bakende poto atalifi na e manka mbongo akenda nango poto so ba beteli yo mutakuta ngola kenda na mbongo ebele atikinga nzambe nanga tokoti 2022 na sala nini laksanga direction bolole na oloba na o clair kolo mokila ko batela opona ba accident kolo mokila ko batela opona makambo etali malade kolo mokili pona ko tonda na yo akoyaka te minena muna ko sakelo kote ngata na okende Paris tika mbanza ngungu anango bolole oyo sakana vie poke na ata mateto senga bato ba selo de sa ticket ndoko ja poto wa lunga basi akara soko alambi soso fatikelo mbali tolo me basi alelo kolo mbongo lipapu na lipeka otu no mukongote po yoma ngafosa ngana tunaka ngana ko pesa mbonga wenze fufo chelinga tana tali bakada mwasi akosinga na mbonga wenze na 42 ans papa na mama bakufi na kotika l'orphelin na 42 ans les orphelins yo bolole andengeni puko yekata koba ite ba leso na matiti na ndako weko kota na konti ya batu miselete msuba kura shiba telinga na mire ngana za ta muto yo plateforme Africa Bazar Center eza solution moko oye na makambo ebele soki oza na posa ya koteka to kusomba pièce ya mutuka pembeni eza osika ovandi to na mboka oyo ovandi to na peyo ezali voisin boye bape bokangake inscription eza ya ofele okofuta ta infronté pe intermédiaire Azati Africa Bazar Center ezande plateforme oyo ezokutanisa ba vendeur ba client pona ko utiliser yango beta Google pesa la inscription na yo na www.africabazarcenter.com pe au publier amina yo après validation ya annonce na yo ba personne oyo baza intéressé ba ko contacter yo mbala moko za mobimba pe bokoyokana bona talo pe bokoyokana esika bako livrer produit na yo boye bape bokangake intermédiaire azate commission pe ezate Africa Bazar Center esika malamu pona ba homme d'affaires oyo eza Maya. Bonjour très chers internautes, Balandi Touya, Congo.carré télévision, comprenez, c'est votre humble servante Divine Ekofo, la diva de la presse. Je suis à la présentation de cette belle émission. Binomo Boye Bika Ande Zara toujours l'émission Nabiso Nazara toujours accompagné d'un invité Nanga. Et avant de commencer bande émission à l'élo, on va d'abord on peut s'amboter na bateau tout balingara biso bateau tout basouté na biso. Bon on a déjà mon DG papa Jean-Luc Mukoko, doit biso bon na Congo.carré. C'est bon mon Divine Ekofo la diva de la presse, bon mon caméraman Kitoko Boye Jordan qui m'ont grâce il y a papa Jean-Luc Mukoko. Je dis encore merci à mon caméraman Jordan qui m'ont si me voyez 5 sur 5 chez vous, c'est grâce à mon caméraman Jordan qui m'ont je salue encore Jude Loïko Molandi Monene à Congo.carré. Je salue encore Jenita Ekofo Molandi Monene à Congo.carré, sans oublier abonner la biso tout yopenon o s'abonner la chaîne Kitoko au Congo.carré télévision T. N'oublie surtout pas s'abonner la chaîne Nabiso vraiment pour avoir information encore sur Toko Saradi Toba Makambo solo déjà dans mon caméraman à Fongolanga bon on appelle ça déjà on a bon invité nanga. Bonjour pasteur John. Bonjour ma sœur. Bonne santé. Très bien. On a Dieu est bon. Voilà, Dieu est bon, tous allez comprendre déjà bon on a pasteur John Lité ya babil toli a pété maté ya nyonso ya pété. Pasteur John to moni lelo ba te belé ba comme Holanda yo babi donc makambu yo yara na on a média et sali lelo ba te belé balandi yo ba ntuba ko pesa ba kombo belé comme ba maté ya kanda ba maté ya boeza grâce na tout temps ofanda ko tali vraiment nde ba te be ba continuer innovation na yo et ça la konde ngeni. Té bon moni eza nango bon. Nango matindeni. Faut que qui Dieu est bon. Son a bien bien. Pour Likambuko Salema est bien. Pour Outana Likambu pour créer surtout les titulaires pète. Modèle moko ezalate. N'était sans comprendre.
et na schéma moko boye ti epesi pe forme pe ndima mi pe simi pe le fandi. Est-ce que biki ne bandele bele bandelo kanga bando bakaza aventurier akanga makana message moko c'est un escroc comédien boy na boy lelo batu wana ba changer langage. Pourquoi? Pone bisa OK landanga malem. Comme okili yokanga bien OK malem. Mutu tupianga matoi. Oya yebi ke aya mutu. Olingama te. Yebango lokola kolum kila tiki okoma lelo seke ayebi yo. Famille na bako ko bwaka yo. Batu bako mona ozanga tina bolole donc sous-estimé. Te ite po bacholi yo. Yeba ki ozana mutu moko la musako ko matongo ayebi yo. Yonde siko po prouver batu wana kolanda bango na bilobalo bato justifier ba mono bolole. Sala oyo ko mona ki kokoka o sala pesa ngo raison na courage. Et repère solution à toi betel batu masolote batu bango na musiko batin to négligé qui est pamba ça pena muto ayebi bato to betel bango maboko na vie ba uti na bisika bisengote nyoso monaka chaque muta termine na vie a uti na problème moko sérieux o créer la qui est tala nzamba ko ndima po bonga fo cholama nzamba ko ndima po ozo libala malonga fo zona mobala ba ventile ko biso kosi obocho mwana ki akimi na oloba na zam parmi ba bazar. N'habitez ça, on comprend. Yokanga. Nzamba ko permettre mobile pose la solution au betinon ba cop moko zimbongo ke na famille laxi ba on a sala nini. Et te sala boy. Ba deux filles angoti okwei. Yokanga. Na mona moto a outil cop na voyage musika ina ba $200-500. Akabeli bande konenda mundamba bisi bongo na jusqu'au no sala cop. Ba kosi ko pesa e conseil njoka ko tinda ke kokweya. Tango ko timbela modèle ba ibisa na famille na bato peki confiance simbité na salani o remarquer bato kabela mo ba $10 na ba 20 o ba betela ke maboko lokwa loreya bango ne bakomi ko tonge na musika soka leki tala bolole ye azombonga bebisa ka pamba bato pesa conseil bango tango ko songa na deuxième tour na lo bano fait sérieux soki okutani na ba université anzela nzambe ba kudirite na makambo okutana ngo okozana valeur o pesa fi respecter. Soko mani mutazi $10 20 azobebisa na buzoba mais abongate na na kute na université akudirite na loba no polele ndimelanga bato moni batelemisi mitu na vie babongi bazana magite o babeba bango moko kanda ya vie e utaka na makambo zokuta na ngo so betela baninga bekufeli yo na bité sezokeni ngaso na laki nzala lobi na betela masanga ke tolela nzala na kotala so na beteli e masolo se faza pire ngo asofaranga. Jamais ne rebête à na carte na bimika na kutana batunye soka mboda tolala kinzala oza ko se livre so bima bolole kanda makambo zo kutana ngo kotsa ngo so na mesha ko luka direction yo bima pocha mutesi e simba n'était sur na lobani voilà comprenez le pasteur John na oyebisa yo ba sérieux bato to beteli bango maboko to zo kumisa bakende ba poto nyonso batina bango na famille na tongo te la muka kendo zo afio kende poto te e bele bakende poto atalifi na e manka mbongo akena nango poto so ba beteli yo mutakuta ngola kenda na mbongo ebele na oyebisa yo avant dia tali $300 400 pana ya lobi budget yango na ko mbongo besu mukolo nini akenda lokwa ba brasa na ngola tango batu bayoki bacholiye mbongo akena ngo yango wana ngaku tunasaka batapashe ba $800 ngaku tunazoka $1500 na tondisi biloko anda ya ndako mais pona ya za na puite $300 400 pana za mbongo ebele akenda ndambunda mususu pako mapoto akomino na ngola ateki biteka tek amemi bimema mem obokose la batu bandumba so pasala kindumba etali asa kindumba mususu kuta boya carte électeur akota na mikanda bangole poko so kaka makala na betelo ba schéma ya vie mususu akende ba garu na lo ba pona musoke nzela ko pesa raison na vie ezana ba objectif ebele na suka lelo koma mutu bokoma pe ko fanda tindela biso code omoni tango a chenzo tone na nyongo kotsa ngo maki na souffrance tango comme si on a place azui kimia comme ko so 100 francs bo pesi raison comme na valeur soko talie atangate mais batu batanga bachola ke ba comme ko senge mbongo bolola comme na valeur foyeba na pesa ba transmission poko ton objectif a kobonga koyoka batute yoka motema no ndenge so tinda nzamba ko election na nzela soni batutu ba wolola yo bongo na simebi oteloka mala ya malamu soko za goyigo utikala kabilela lela na kema yanga ni okoyeba yo yo tinza tala namona batu yoka ndeko nanga difita Congo fete keneka na mayanga ni okokufa na mayanga ni okokota lola moko challenge ya vite okokufa noki difita Congo kende mayanga ni chanza mena motema patambo na vérité nzamba ko bomba na accident
yo siko faut tala eke ba challenger yo bar numéro peuple na robeta pombonge bi ebima ba ye ba vrai courage soka za pia kaza na mbongo ta provoka tala bandeko pali ya fou wana challenger numéro 1 babiso fufa ndeko bela ka 0 ouais modèle nzana mki na 10h ti 19h na piquer crise mama et tata masa ngiringira zaka kaka yo pe bololo taka ba ya tazaka na bondo te information correct les kamba moko mo fait maneti na kemang nzela sima yolo eso o comprendre da ngiringi ta ba tikuna tango ko koma ko bateke na yawa ça le ko tala muteru parce que ne ko tala bino pour pas peser ma kilo oui et moi na yaya e oye bino pe na ko tala mutu mo nyonga na moni est-ce que na mina tala pe bino boni oui yo asko ba son bo tela na ko ma ya fufu express oki ba son ba privé ndako ba pesi ova valeur cortège à président ba kamia pembeni te télément wa c'est tant yoka ba lo ba no nyoloka nakosi bando pesa raison moni sona teki na ndako ngana lela wa moni ba shema elaki ke leader yeyo tala na oye biso shema ko koma panda tala ngana sala ngo wa c'est to ba che fufu na ko mema bana nyoso bana lopango venez riri agrandi pour bien fufu eza era ko liande na balusi eke kende wa changa mankao so ngata la landa papa yo oyawa ona nyoka meli na makolo to comme associé allez tala na pesa ba piste clé era ata ngo damo comme à l'aise obunga na linga biloko yo surtout nde kwa sika ba bombarder le ko on te piquer crise au lieu de rouleau 3 rouleaux comme na suka boba c'est la noko fou kotala bango to repexo soko sa soko benga suma nango venez po yo kate botela noko fufu rere tamba to soko sa bino penza moi yo sakana mboko yo na yo bisa yo na sante pate bi kola ta elaki ke leader azao wata na olena tondi ale waka joa ticket 3000 5000 tango wozwa soko ba tuno oyaka te tata mwasi na zangane na tata mikro na bando ya tango zi 3000 ko linga te ba commission arabis so ba commission arabis ba trahir yo oui bona mata transport non na za kutu na nzala na makolo bongo lero ko tonda na songa sona bisi quel gâchis gaspillage na za de ya ko tonda 3000 ngeko bomba ngapo na lobby na peso ba technique ba guerrier ba koka RDC soko yo kinga osali schéma oyo kozana faute te soko yo kinga te okingika olela kana église la nyonso atikinga nzambe nanga tokoti 2022 na sala nini laksanga direction bolole na oloba na o clair kolo mokila ko batela opona ba accident kolo mokila ko batela opona makambo etali malade kolo mokili pona ko tonda na yo akoyaka te nepte sona loba nini nanyo so mona kende kisi na nzala ba prier balobi amen asituki atondi salia onction moko ya kotondi se salaka te non bano makambo yo kanga pardon oyebi fi RDC position to komi nango ko vandela masola gouvernement mingi te komi distraction oko kufa bango bakoti kala problème eza na Congo fanda ko freiner vite on a mon esa clarité ngamoko tina zawa tina koma na 50 ans na kosimbisa ngapa ya nani ninyo na kosala po pesa nga réseau tala ngana ko bonga te mais pour viki na pesa vina nga valeur na longwa na ko dépendanga na bato luka eloko moko ba ko chola mais pesa ko 100 francs ko za raison ngana kenda na mboka moko boy ba chola nga na lala libanda 4 jours mais na zwaka kopo moko ya salito batutu ba wolola mais kopo wana nde komisanga nga mutu pe na bima na basi ya quartier wana pe na koma okopere na batuka wana mama na webisa oba piste clé ya vie na ko remarquer soko longoli soni na vie au moins na 100 francs Orlando pété je te dis devant Dieu tala oso yo kinga na ba no vérité nzambe na nga témoin et bele bazo pesa nzambe faute bango nde bazo défendre nzambe fête yango yaki le 25 na le premier sata bo marabat et bele to langwa ki to sali kindumba to kufi ba passer ba bani ba lo ba sambela kate ba batasa ya satana nana ba television nzambe est-ce que ton église le roi to sabi kelemi na mo abo mabiso ezate eza déjà nyongo de deux obela kate santé tina sang
biloko liaka badiata ba mama mais matin mais ça complet so tali place olala même ba mundela ko kama mieux comme kanango tongo siko pourquoi nzamba baraka otena ba difficulté mais batu baleka na mbongo bazo kufa so pesa nzamba faute na la difficulté pour être makam na loba nzamba ko tiro sana faute pana ngati ngane na de fanzamba so ki na zuite ngande goigoi na bela ka tena za normal na boko luka po na nini comment l'air bangi bazana terrain na ke ko pema na c'est la coupe au fele jamais et tout ça se comprend na challenger bar poto ngato moni moya makasi ngana bimaka poso ina bangi moyi na usana puite nana ko sofenga na poko na tindi ngana bima lokwa mwana mke batindi lipa na tongo yo moni ngana kana souci na ka sans freza wapi ngana ko kota na poto ngoko za la mwana 20 ans utini ngana 35 ans 40 ans na ko kende tinda so imbongo eza wana budget na boya pani dangela ngati na sama penga kopi weza mboka foyeba nzamba alingaka ba courage nzamba sera na batu bachekelongi na moyi nzamba boya bata masolo ebele sa action ofandela masolo payer en direct partenaire na yo olingi masolo abale na ba salaire ba joueur ko yeba kana munoko ndiro betata vele dada ati chaka 2 millions ba ombe ko bachaki bia penalty ba saki 4 millions ba bolole ba mona musique abetaki na bercité ba bengana ki ye ya ko beta mari ba zoba ba tona ba zakana chance abasi api basi balingaka mingi be escroc so za courage masa ko lingote ba toka ba biso so to be masi vérité petit nanga na coopérer na zokana mikaka tono mena monaka landanga na ko chomete na poko ba dego bi ego bima non baba nikaka obike nga penza feka na je Paris hein kala tena sa Londres hein wana fi ya tonton zemima oye ba so mboka na bide ça comprendre eza mboka ba tala pour vivre na Congo faut à la maman na cascadelle je vous dis devant Dieu nzamba pambola jamais goigoi na olo bango par amour ndimanga nzamba pambola ka goigoi te nzamba pambola ka muto andima ka yo ka soni me asa asala na olo bano polele tala on a olo ba ndimanga te mais ça vérité kozela nzambe na nzela mususu te pona ko bonga nzela nzambe kana olo bano vérité ba chola ba seka nzela lipambo li foyo ka soni ba tutu ba bonga baleka na fa normalité mama okoko tango sisi classe mozangi musala voy loko la ngana ko tanga te même kombo na ngana bi komate ya te so na ke kopo mbonge ko boyanga pona tanga te na courage mbonge ko ya ba ko sonde na pe na basi na balabala mabo kilo na kanga lupangu te mais modèle ka ko tela ngane na bomba dake masanga na tike abaka papa mama ko boya mobale ote mobala malonga courage ngaso ba bokilo ba ye na ndima kana simbisa TV na sima me ba mela balangwa wazo ko saka bomela nani ngaba tusobe pa nga ba mela njoka na mutema na zolela nga manka nga na baby noko mela mako ko ba kisa 3 tano kena sima mama na teki tatala nga na baby na ko kweya ngai na simbisa ka TV waso bimi bolia na nuta bolia taba okendali na zu TV so na ke simisa bakokite na ke na ngoko wet na ke teka pona libérer banyo vous pas bokilo ba mona nga mobali foyeba kufa honneur no pesa ba pisse ngana ko songa makolo na pesi bo fait tikenyoso oui et ça menga na kingasani so ga ba bo fait msupe ba tambola o vanda tena bi yongo kelo sa no nini obolole oyo bitambola ka pesa muninga pasi babo frère tiens kapelo ko tinanga na kota balabala ngona yebite fena zata moto mama na boy ko mata moto nzo ngana songa malembe nataka bo frère na singa bona na balika bo semeki ba songeri bangoyo soko boy ko pesa ticket libale ku ekufi il faut pesa ga ticket okay o tu as ana utaki boy te bo frère ndekuta munyo to sepeli bazaki de ngapesa fona so chelo nyama ba bengo bolole nako saka ko sekela kwa na kaka na lebo na mbebo ya na tika na fanda kaka na Amerika moko na osonga nga na te magazo taxi express hein ndoka ndene to saka ticket na tala mbongo be ticket juste milika moko so saka ta 500 de bien na semtu maka na utaka Bonsoir, oui. Et merci, donc on a transport, hein. Bien, maman, bakiei,
nakomota ce qu'on sait là so na ke prince ba role kanga ba muninga nakomokota oh baba ni yo fatundu oh baba ni yo mindundu mama na sokota ka muyibi na mamba o mboka te ya muninga libana ngalo ko le pema epema kaka na ba su mikolo te kongwe bonga mama na moni boy kongwe bonga oh moni fi soko leki na ba trahison mo mike te ko mama ele te keba na mutu azoka vi na pete soko azu 10 000 francs oh pe ba mbongo mutu mususu nzamba zo kina ye na mwasi na bana po azo 10 000 francs zo sala ba misala mo soko mono kan soko ba chola na kolo mukili mais yo ji chance ko zo $10 $20 zo mona nzambe fo bato mitema mabe baza mama na loba no polele oko pambola makandenge ni ondima mbongo te oza 5 000 francs fo la oza 10 000 fo la komona frère mukolo nini sala konta sala kate soka za piaka wana kitima tama lokwa pine sili mupepa fandali pe ina munoko ah pe yo pe manyima fo ba changer hein ngamo conjoncture za mabe akolongwa yo nanu na ndako lesa bana bien obeta ko posi 20 000 francs oleka na nganda bar comment mobala za na mwasi na bana banyonga ndaka soko kofuta te mazolangwa mingi naloba no polele mibala kisasa ko landa biso te na ba chemiso déjà le fonge yoka mwasi abala yo okomisa mwasi lokwa makoko vraiment mwasi ateka gitarata zo ndima tegeza ye yo surtout mutoka nga so na pesika mbongo fufu na pokwa lokwa voyage na tongo to luka mwana mususu ata to ana bebe oyaki libala pam chabo ezala boy santé eza bien to komela potopoto na tongo yo o mboka na yebisa yo et puis ngani aza soko za mopaya nanga malonga te kolia pa nanga te na sine madame azala ndeko nanga propre pimela ye on est comme moi si ça va babokilo mama zota conjoncture te hein ozo mateke bana tu ba komi pepelo ndire baliaka te ba visite le kina lopam nzungela sa subilo côté ou bien na longwa quartier na ke musika ou bien na pimela bango eza de kana madame pona ou bien to longwa ou bien to koma miyimi po bana tana tiki mbongo soso ba vanda kana basito mona kaka nangana leka na hotel binawa nzala na yebi yango ngape na sala ngo oyebi nepsaki frère nanga boy comment yozo zo ba 5 000 francs olinga ko chata carte te soko zimbongo bato balesa ko na pia ko kimaka bango oyela ka bango masolo na tango ko to ko lango yoka ba melisaka yo baninga so ba na pia ka ko fandira ba ona ba quartier po ba somba mo eloko moko ba pesa yo mais soko beti ko posi $10 kimaka bato bamona ko passe baze be na quartier remarquez na ba quartier jeune penda za na baninga soko zimbongo akimi bango soko za pia ka yela ka bango et puis basi oyi basi na loba loko ba bino boy maman yokanga bien ba parents na yo balingi okoleka batu nyonso yokanga très bien bato ba coalition na l'air place balingi yo pourquoi bo sala kaso bo koli aussi ba camarade babi français okomo na mama bino ko atanga te bolole bana basi na je bisa yo so bikaka mwana nganzelo soke mama pe wana so baninga ni mama biso kutatanga te mama binenge fie so kende te wana baninga ba kosa yo toke fil toke ko ka toke shawarma maman français na anglais même na buzo baté et yango na ba no vérité yo tana kisasa combien de ba filles ya ba 20 ans 19 ans ba 22 ans ba komi na ba 2 ba na 3 ba na 4 ba na mena ko conjoncture mibali ba na faute mais mibala nganité yo kanga naloba omoni RDC vio to sanango mibale belé bazara so kazu $10 $20 et c'est on a qui nous fait na baramela bino basi tango bolé ka mobali moko na kuita debera bika yaka oye vanda ofandi bière moko mibale oyebi ete lokwa na barango bosibi lokumu tabe na bine pile baninga ozi muto leli mobali na lipekondre bolinga sala 6 mois na roba no polele tango boko kendo zui minde pourquoi okamaka te mibala kisasa soka zo lingo ala $10 RKC mekota kanda akwe mwana frené ye to famille lingi te to enda sali na kanai mabala kisasa naloba no vérité combien de bana na ba quartier ba sili matamo batenga omona mwana 2 mois memba aza atrimi lokwa do nganga mwana so tema lokwa bela musomba ondire libume bima yango moko ndikila mwana ondire kotaki koma sikwa linga big ozo naloba no vérité ena mwana mtu soko meme ozo banga soko na meme seke vina ngebe ondire journée baby
mwana mobimba soka sumbi ata bopangusi 3 jours bandindi bakitaka wana kwa signe tikala na bano ba polele. Pourquoi yokanga na bano makamba mike? Ma sœur, je te dis devant Dieu, yiba batumbongo sakana na nyonso kokota kana libalo elingami te okendo kota na kanai mobali azanga mbongo acha osemi pa lukaka te. Oh, acha osemi bofandi akotso na konta fufu ndako azotelaka ba ya na poto okomona boye. Je te dis devant Dieu, toza ba famille pauvre toti na passe cheke place konyata linga mobalo azofanda shebango maza courage soko zemi abomaka ndoto polia na bano polele linga mobalo ozomona ke oko zofi na nga charge po azataka aboya olala nzala soka zonga te simito ko defa mapa na ti bogomela keba na biso mibala ba français sa action na bano polele ba lingi makama minene azocha mwasi zemi na baloyenga bara sala kana kala obiso to melaka na ba tete ya. Ok, tu n'as pas masang. On se montre sur la carte. Asa légende. Oye bayo. Na biso ba sérieux. Awa Congo eza kwata. Mutu lokola nga na kotika ko sakana su na vite po age poussani. Tokomi na demi-finale la vie. Buzobo na lande futanga na rien. Na tika na retard par rapport à yanga moko na kosi la famille na bandoki. Église ba côté ateso monika mutu piaka. Eza enfutema te. Na beta ka cop na ngako batela te yango na zonga sima. Pona bonga fona yoka 1000 francs mawa bonga na koma na 10 000 après koma 100 000 chima ya fi ngoyo ndeko nanga na te polele mama soko lingo sepe na vie boya bikila lelo sa lokolo koti nzoto no maki oboyi bisengo baninga na aji na yo kota maki. Pourquoi muninga za mwana kisasa amoni kisasa passe ake maluku ko soma makala comment muninga lokwa bino bosaka ba tapage amoni kreta matili kola moto e akomi wewa yebite ba wewa bakota mbongo leka kechi yeba chema na ote ya yo challenge à vie côté zo boya côté bombi mbongo kana masolo minena munoko saka loko te ngata na okende Paris tika mbanza ngungu anango bolole oyo saka na vie poke na atama teto senga bato ba selo de sa ticket ndoko ja poto wapi ni bo saka na vie ndoto ababa na loba no polele ba mama pe batika ko pesa bana ba fonzela yana ba mama me batinda bana libulu ako uta wapi soka zongi andobete maboko loka sanga matanga mama ninyo abo fana tala mona muninga bongi mama ko bongeza makambo nzambe na koza na acha ki mukolo nzamba pambolinga te peche na koza na ba vendeza nzamba komisie mutambo ya mbongo ne padi ke soka lekinga na mbongo ndako za engagement makasi ko lekanga poza la chauffeur a remorque ko fosa ka munene to koza ntoto mikelo ko langa mopusi danki yeba chez ma vie mais tu sais comprendre comme même ma vie na comparaison te keba na mutu azotindi ko pressé okene ba voyage sangati no kufi na mai vandaka na vie ke na mutu na zwaka te po na benga mate na bonga na ndenga facilité yokanga yana ba rasa bato po bonga fo moko toka tamba na passe soki ofungoli nzela ko bonga te famille ko za kimia te ko tala ba mbongo baleki na ba ya ba zozo te ya bango za na tina te ya yonde ko pile ya bango o zo mbonga muke me ko za na kilo ko leka bango ya ebele na te ma chema pete olenga nini omona ka te ko saka na eloko te mais soko somelo ko baba chaka ngomisu par rapport ya bango na ba no vérité o presque à 3000 bala mbelo fufu bango tu ba chango miss oyaka piaka bango balamba ko kipaka te po mona ko za de leader na quartier na zanga tina na likana triko le mame ba ko fandela ngala renyo ko tonga na sala bino nini kisasa soko za leader na peso ba piste clé kokanga tala do mikolonga mato ya baba ata bombe betisima mkongo mana tourner na yo kité mis aveugle ato likina ba paquet ato soni mana banga yo na monité na kolenga nini comment challenger songo resi na vie conseil gratuit yokela mbongo mawa pe komebe ebele 10 000 bomba soko za piaka kende cop soko zimbongo et puis yoka ba goigoi soko beti cop zimbongo $50 $20 100 yoka so ineti na tongo toke cop yoka pas zimbongo na Rolando sima na oka loboko pass fona pepe na ko bandela ka jeudi goi kimaye na ofungola yo courage za soka ala muka on dira so quitter masa toke wana ne mutabenga mabo na oya biso ba piste clé tala soko yo kinga ko bongesa na batras yana bato eyela muto ata zu soko somo nango so monter se ka benga ma challenger so manika mutazio bandi minene et puis c'est la mbote changer comment dit ma mutu na mutu ndeni po ko mina mbongo fo mutu na lo banoma kama mike tala omoni vi okoleka na niveau kicha classité
okoza na famille pauvre mais nzamba koti na mutu no ba engagement bato basomba ba député baleka bandako nano mona teke mutu moko aza piaken mazaka na esprit ko leka bato babonga neto sana bani ana bandeko babonga makenda otala bango te andimi piaka na kende pa ba maso ba coopérera asenga bango kende pa bandeko po bandeko kisasa soko ketala bango ato kena ndenga malamu seke lokoso aye mama nakenda otande kutukola na ye po bala musa yoka lokwa na ko musa na biro yoka alali faut c'est la lamuka talanga moi pena songe sa te mama boye loko na vie pesa vie na dignité tala omoni nga fo mena la tana kitikwala nga fo mena la tana na ebite na zala tana ngamanjo ke na zala mutabitambola tambola na ba famille qui ça oh soko zo lia batali soko ke ba ndio tonga ya comment ko lie belé on dit matin ba ko betelo masolo soko mbongo kala ndongo kweya obika soko mbongo akende ko bomo na ebo ete azuaka mutu paso betali sola bonga te ka mwa fufa pecha komi pia bolo na bo saka na via tala pesa fino fale o 2022 tambola ndengo tala koseka na loba yoka nga bien 2022 soko za muta mukili linga nzambe de 2 kota na cop 3 longola soni po bonga na vie soko tie via mapeka oko progressera jamais na vie mikitisa ato za na mbongo wana famille bata mbongo soko mwana clair te ko landa lokuma famille te ko tiko na buzoba landa ko te ba masa basaka musala ezanga tina me basaka mbongo au moins na 100 francs peso kilo ngana fana bangola na professeur mo kabinda tana lo baba to basaka na bayebi mama na foot to foot na bandako musu 2 ans sa wese bana boutique te me basenga ka basasha viva pesa nga 4 paquets pesa nga 3 paquets ngana bi bipango esanga boutique senga ba 4 paquets 3 paquets yani yoko bango mo fanda kaka okoyeba ngape na koma pesa 2 paquets njonga nde basasha ko su ya ko sumbela oka ngo pena visite kwa koloso transférer na voyage oyo tambola otamba na kolia nyalo kwa bomba uti wenze kota ko bwaka fopo oso sumba na lembe soko no bwaka nyana mana oko no bwaka sasa nyana yolo songo ongo bwaka ni kenango simbi tala mboko ngala kutana makamele ka bombi tala bato ndira bayebaka wana nini elekana ngo kanga oh yayo mama na oma pera biloke bei na 11 na zo bangolia poposa nyako yana 17h fonala na 16 pona sela mulili soke yana ke notika na tala na ya bisayo ngana futu na antuka mboko ngana kama kalupomba basona kana tongo ebi eloko basona ko kate yoke o mina tongo o ina loba na tongo na lupango basona elo musuteka nana sumbiawa yoko bango kasi mwana mama fifite mwana mama elali ngana talanga eko za mwana rulo oyo kongo zana makamu mboko oyo tala mokili mobimba watu mboko fo vivre zalo kwa biso to mwana mingi to kufa no kite poto monitro ngana bako msutani ngaka yoka makamu na yo wala bibo seke mosumbiye yeyo pongana ngala la vérité non mwana koza na rulo yo te mwana koza jamais na rulo yo oza ya kali yo bano yo penda bano yo penzanga bano yo teke na butu mwana ki etondi mwa ezate accompagne na loba wana tu wana elongolanga eloko te na viva pe na zala na vie position ya komona pasi ezaka ko la formation balobaka nini soda pasa la mawate na guerre fanyo kama na entraînement so moni fino ba combat mingi ezali soumate nzamba bengo za challenger je te dis devant Dieu o remarquer okuta na ba condition pasi mobela ka te po kufaka te bango balekyo na bisengo me baso kufa noki yo mutama même titulaire comment foutera si ça match par rapport à meilleur mboko parcours au somanda na somba kusomo moni ngana matanga ata mutazolela na senga keti tike ngato zolela tike yaya tike mais non pas ba schéma oui ba schéma mais talaka mutango ti lelo nzamba tike titulaire ce qui fait na mise en nzambe c'est important
Kotel la place au la raté, kotel la condition vite. Talaka lobby bombelioni nini. Yebande ba pisa ko pesa yo moko raison. Yebango ke yo ko eda makate me yondo ko edebatu. Luka na ndenge kenge kezane konzo. Lala ta na 3000 francs ko lota ndoto malama foko matongo. Lala pia ko lota ndoto makongo. Mona ko ba na ser na tongo nde ba freiner. Pia ka soke l'équipe na ser ba suma porte ndako te. Pecho no manenga farata ka freiner avi na ngatro. Ese nyama na ko za solo. Sakana. Na ya biso ba shema. Tomoni biso ba titila to ba shema. Vu pe simbanga. Ko ba te ko soko eshiwe mamanda kanginga. O tata masa lokinga lokuta. Batu ba soko moni mutazo tambaka na komba batu. On eshiwa pona bango. Amutema mabe. Soko mono nyokwami. Akem oko nyokwa mapepe so mayelo ko mabien. Na mona bana bandeko ba nyokolo ba ona bitinda. Tant ba kena mabala bazonga te. Pour formation ko nyokwa ma epese na libala koma mwasa makasi. Na mona ba fi ba bondre ba lokwa ba bébé ba kena mabala bazonga. Schéma vie. Soko nyokwa mi na famille c'est qu'il faut za leader. Tant ko kende place na ko za challenger. Tala mutu mususu. Na 42 ans. Ah papa na maman ba kufi na kotika l'orphelin. Na 42 ans les orphelins. Yo bolole andengeni. Pourquoi yakata koba ite ba leso na matiti na ndako. Weko kota na konti ya batu mi selete musuba kula jiba telenga na mire angana zata mutu yo 42 ans non non pour vérité tala so yo kinga nzamba pambola et puis ba pasteur boke bana matea obo pesa batu faute sa motif mwana masa ko bota mwana tata te yete mibali nde bakosi abote bana ebele et mwana mobala ko sa 40 pana bango te nganga ni te condition vie sengi na bimate na ko telengana oh ya solo na bano polele tolo ba clair nana ko linga mabe komela yi alors bote ya mabe tala privilège nzamba pesi ozo ko mona te ko leki baninga ezan des chances ekuti yo et belé ba ko koma mpaka ba ko zana mbongo te yo ko zana mbongo moko kufa va noko na bino de ko bomisa bino mama na te vérité et belé ba ko sambela mabe bon comme si sujet église ko la place nzamba comme le roi loterie le roi Paris foot kende église nzamba na bisha tiko tak sako sambelia non ngana ko sa 4 na bongaka te zanga ite nzamba zo tela ke na koli na âge mais na bombongo so apesinga na kopenga le roi mwana muke mwana bano polele na mona muta ba 52 ans azwaka ba $20 na ba $10 soko ju $200 ko kota ranki na mwasi bitumbi ko bimasha chaque jour vraiment ba za la pierre ba tambo na mwasi mala ayaka na sola quit malobe bele mbongo muke mwasi me ko réclamer ta ma kofi akanga pe le panga te à $200 te na ba famille mwasi ba kamo mama ofandela nini biso mibala lokuta na kokosa basi ngasi so 4 makambo ko bo maliba lo landinga net makamuni basi na boko loba Papa pasta. Ndoko ke okoke pa na bino moko zo biloko ndako na bino zo lamba mozo ko tikelanga. Ngako na loba ku non, il faut le temps de mu Congo na papu pa ni zonga nango. Eso mona commandima boy, tala na. Na sekina. Na ya bisayo. Mais tu sais comprendre. Na pesa pa piste secret. Et puis ngana za tata moko na saka na bana te. Soki bosi bolia ki botika, oya ngabo simba te. Oh. Pour bana kisa ba lekisi. Soko saka no tika bango yo kufi. Mwana oti golea yo kabandiko leka ichuni yo ichuni ni yo na za tata ndenza lezate si mwana moko ba mama batonda kana si motiki ondole utaka ma déjà bandi yo ne saka madame so ibana ba otonda te seke yo ndolamba mabe ke bana basio yo soko pesi mbongo comme ça association na baninga po batala ka théâtre na novelas soko moni mwasi na komotela théâtre mingi na novelas tous les biloko bando pesa mbongo ndoko belaka ba voisin mando itinda sani otaki novelas alobi bako il fait la sasanga ko bete masasi lelo yako sali peka soso kinzonzi ngayo te yo ngayo bote yango mona koma ta misune lali 5 so ibango ba lali ngana fungola nzungu lokola puku na zo konte misune na juli kala na simamiri lali mitano sakana na yeba ona tonga libaloke na ba ninya keba na mache misune lali na tongo bochela papa mayati trahison ngana tiki misune lali yo bananga bochela ngama yati boni ko bimisa papa pepele boy boni ko traire ngai boy or mu to ko zuka mboko fo pesa fu aza makila makasi na musala me bende bien chela papa mayati bongo misune ko tika na nani moi si abo so ka salinga 2 fois na ko bandele ba mbongo mo kata na pesi 10 000 so ka kia wenze fo baboya 8 000 ko mbongo katana wando chancha na muta micro nazalo ka $, franc congolais et tant okoyeba yo na pesa ba schéma ngaza mobile so na pesa 4000 na kuta musina tala yo kanga vrai mobile il faut moi ça bo makanzo to na kotikele bloka malunga
basi akala soko alambi soso fatika lomba litolo mais basi alelo kolombongo lipapu na lipeka otu na mukongo te po yamwe ngafosa ngana tunaka ngana ko pesa mbonga wenze fufu chelinga tana tali bakada mwasi akosinga na mbonga wenze echelika ya fufu mama echelika ya fufu ko chelanga na mbiso kana talika bien fana lima so monika na ngala onisa ka mutuka c'est que trahison naza trahi na lopango naza trahi bonne école tala nzamba pambola nalela bino tu fort nalobaka mayele ya pete tole pete saboyi linga nzambe nzamba yebi yo kopesa kafi na faute te na o sala ya mabe faute ezaka ne bembe po ko se quoi te o azotala soko bebisa se ko kozongisa bato bazosambela lo bazoteya bato est-ce que bauta na lola bazaka batamasi munzamba si bonka ndenga soka biso nyoso comment yo zopesa muninga faute na makombo kutie na ngo bitelo biso ka ko changer comment moni muyibo zo wolola embango est-ce makameti ndi ayiba yo yebi sala attention na lo bano polele mama tala ko jija mutu na boete ndimanga yana mutu musako ka kosenga te oyebi na terre batei mingi botenga misi mateya bokomisi nzambe na parti pris soki obonga nzamba yebi soko za mobola seko za mutalisu ya lisuma ba faux pasteur keba na pasteur a comparer bandimi koto ba pierre mabonza bien mais côté autin etali yo benga na biso kasi boni boy yo te yanga ko pesa mabonza za volonté mutu musako hotel ma pesi $100 nzoka kosi na misi to betele maboko nzoka na frete faka pesa 1000 mutu musa pesi 1000 francs ocholiye nzoka utinda ku makolo alobike ba ka libanza nzambe pamba te andima te ma pesa $1000 1000 francs tango komona engamba tata bo 1000 francs bozo chola nzambawa fo pasteur na oloba na yo keba na pasteur apesa ka mbongo valeur mingi na église apengwa mbangu akota ben filtré et comme akato sambeli mabeso pesika mbongo peso posta loku ya lokum baba pire na vérité ta basambela bien mais bazanga mbongo ba posta ka sima na oloba no vérité combien d'église le koti ben filtré kota na église bato mabe ba commande église belé ikola luka bomengo keba na passer oyo la mapamboli na ba titre vrai passer oyo la titre tin vrai pasteur souci ne kaka bandiminde ba mona sengo na matia na ibasalela ba mona pratique ya nzamba sali comment nga na côté mana chaîne de critiquer ba frère yo frère ti lelo sali 15 bongaka te yo bali nanu te ozosela nini est-ce que puis privé na ngai tali yo na ba no polele talanga kutu na zana 4 voitures wana ya yo ya biso nini na kati yo te bandimike boya ko sambela nzamba sala e simba te kangama na nzambe un jour to ebité lokolo za muto zo kufa te seka imaka mabombelo lobi est-ce que ba joueur tu ba kota équipe banda na terrain ba moko na mona joueur abeta 2 ans réserve mukola kota ki titulaire ya libela te bakoyo okoye ba pe bale mo chebité nga fouter me na chebi emplacement yeba emplacement yo foyeba d'accord si te na pas netinga na ba ki emplacement mingi kotala bandeko nakenda kotala jamais bandeko na 10h bon comme ça ngaloka radio bitune ebele fufu ezate nakenda ka 16h25 17h52 heure ba chaka ma fufu heure zo simba ka nzeta fufu kulumba nazo kota nazo mona ko simbi kai afragan nazo kota afragan wane ngana banda ma ko bolinga ba tuteka ngana yakawa ata mwana na ibite na kotombola yakoli ya yokimsu mwana locataire akokane ayo sola mikile chenga kizunguzungu kizunguzungu bimema oso mwana 14 oso barusena na chebo ererere yo ka bango oya kolite fufu kaka yo nani mais keba na ndako soko ketala bandeko basali 30 minutes afa batuno melaka nini seki bakati mbonga we ya wenze simba nzela kende okoti bango manka oye ofandi baleki bazongi e umela poka omelaka nini le baka na melaka mai po koti bango de manka onde ba bongo sombeli ka secret ka yepa lekisa kaka yoka bokata ka nekolo ko zela su biloko te po koti bango manka loboza bata lokoso kwa babiso ponga na ko mela sika pe na suka na ko zela fufu ata zero wa na ko zela ningo voilà que c'était na ko la fona ba mai fufu ke wa voilà
c'était Pasteur John. Bon, bien, les télé, la télévision, totambola na sima yangonga, vraiment, totambola na sima yangonga. Pasteur John, vraiment, maté à kitoro, nada sur internaute, bafan na yo, bafan na biso, tout, c'est pas vraiment maté au pied, koti, bango, bakosale la yango, mode de la fin na yo par rapport à Congo. Mode Congo, et Zamboka, moko soko zalaka, ou ebi danger nango. Et là, vous avez des Congolais, vous avez un danger. Pourquoi les Talibans ont dit que la biso par rapport à la biso toza to mieux ka mawate. Exemple na zo pesa muke to sokata. O sala ke loko te loko langa yo. O senga bandeko ba $10 ba 20 ba 50. Ba Congoli tie bimi $50 100. Oro ba ke na koteka nini na banda mbongo nini po mbongo e mata. Ake ko ça anniversaire apandi na Facebook ba mona ki ça anniversaire. Après anniversaire 3 jours au kwe. Nzala. Si vous avez dit que vous avez Congo, vous avez dit que Congo. Non, non, vérité. Ndimanga, ba fille, ba garçon, ba lingi, lo kumu koleka, courage. Or, nga, $50 déjà pas dans budget. 20 à Pambo, sur une zone, n'a pas calcul. Non, qu'on saute. Qu'on soit comme bon, on a ma sécurité. Pour bon, c'est quoi makila. Nga na tambola katina âge à 35 ans, na le rota sans frater. Non, le bano pour les dieux matin parler. Tala, non, qu'on saute. Au moins, il vit. Talaga saka na moi 5 000 francs 10 000 et là les lignes on ambeto ça différent na muto alali piaka orematike que soko za piaka zala piaka to tondi o mona mutu nguba te pianga dembuma mais yo cholia ka sika na obreseka munoko pesaka nzale comme ça na ba no makamba mike mais soko za na moi 10 000 20 000 o mona ko za maîtrise pays oyo baliaka bien baluka nekenge RDC na kolia passe kolala passe mboka mikakatan yo mutu komalo kutu to za na chance. Batu baloba su nanzela te. Comment on senti to tambola be comment on a mis sous maman to vivre na difficulté sérieux na RDC tous les mois na mobali na bana basi bana Congo faut betre bango maboko bazo vivre quoi ba orphelin mais bazo ko milesa bango moko muta fuite la kasa na mwasi bala mwana mwasi akenda ko liesa ye moko pa bomba tala na soma kama mike wana baleki musuba ko pesi bango 3000 francs mais au bala te o apena musala malonga te mais ba contacter yaya ye e uti wa foyeba mais ba konti bazo le kaka piloli attends que nous nous mêlons à bar, mais on peut être pilote qui fait Moussala. Mais quel bar? Intimidation. Ne pas regarder ça. Bah mon attaque mec qui sert à checker papa justice. Chef. Allez bon carrément, allez. Boni boy. Boni nzale comme si nous palpite boy. Maîtrise en Congo ici. Ngati comme si boka magana tonginda na 4 prince. Oui, ça qui papa biso kala. Ba ko ça na l'état. Allez bon devier. Ogoyeba. Nzamba pambula. Voilà, comprenez, c'était Congo.carré télévision, votre chaîne préférée. Bolinga biso mingi to bien on peut les labino ya trop. Bon s'abonnera, bon commentaire à émission na biso surtout bon partager. Si vous moi remarque ezali bo hésiter surtout pas qu'on met la biso et ça là vraiment biso bien. Grand merci na invité nanga Pasteur John, merci na ndenga ndima invitation na biso. Grand merci à mon boss, le boss de boss papa mon bien papa mon malam on l'appelle comme ça papa Jean-Luc Moukoko. Papa Jean-Luc Moukoko, merci à vous pour l'opportunité qui t'a reboyé. Grand merci encore à mon caméraman, si vous me voyez 5 sur 5 chez vous, c'est grâce à Jordan Kimwanga. Grand merci encore à ma coordonnatrice Trincilia Ngoma. Je vois encore grand merci à mon papa chéri, papa Prosper Mabounou. Grand merci à ma petite soeur chérie Prodige Mabounou. Grand merci à ma soeur jumelle Genita Ekofo. Sans oublier Grâce Macabé ainsi que Jude Loïc. D'ici là, portez-vous bien. Moi, je vous retrouverai très prochainement. Bisous, bye.